Shalom, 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 bien-aimé dans le Seigneur, shalom, na pesibilombote, na kombo na Yesu, na pokwa lelo, bien-aimé dans le Seigneur, toye, na prière agressive du soir, avant ya kokende kolala, te prêter to kutana, to bondela nzambe, bien-aimé dans le Seigneur, yangonde, na ebisaka yo tango nyonso ete, prière ya pokwa, ezali prière, ya kosakana nangote, ezali prière ya kolupete, ezali prière ya konégligete, bien-aimé dans le Seigneur, parce que butu ezali moma moko, oyoke milieu mabe ebimaka, milieu mabe basalaka ba programme na bango, yango bien-aimé dans le Seigneur, mais ya yambo toko bondela nano, kotika koyanga na oyo na maboko na Nzambe. Seigneur notre Dieu, to pambolio na pokwa lelo, to kumisi monene na yo, tikete kombo na yo, kumama, kombo na yo, sanjulama. Merci Seigneur, ozalaki na biso pendant toute la journée, ba oyo bakufi, toleki bangote, mezali ngolu na yo, likolo na biso na pokwa lelo, yango to kumisi yo papa, to sanjoli monene na yo, to sengi, Seigneur notre Dieu, lisungi na yo, osunga biso na pokwa lelo, ozala na biso elongo, du début jusqu'à la fin, avant to kende kolala, après to répéter to belela yo, to yena pokwa lelo, prêter toi adorer yo, avant to kende kolala, afin que omimonisa, gloire na yo papa zinga biso, batela moko na moko, oyo azali connecté na pokwa lelo, Seigneur, oyo azali na biso elongo, ba oyo bakoya kolanda priere oyo, ezala bambula ekoleka, papa yende zala na bango susu elongo, Père de gloire, na belle gloire na yo, na belle présence na yo, que ton règne vienne, yaka règne, na mayanga ni apoko alelo, papa règne na mabota nyonso, au nom puissant de Jésus, mais nyonso ezali ko confesser kombo na yo te, mosika na biso, na kombo na Yesu Christo, papa zoa contrôle ya nyonso, du début jusqu'à la fin, au nom puissant de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 bien-aimé, dans le Seigneur, et tokutani, na pokwa lelo, na bandiko pesabino, bambote, bisika nyonso bozwami, ezala na kuna na Afrique, ezala na Europe, na Amérique, na Asie, partout au bozwami, na pesabino mbote, bandeko oyangai, et tokutani, na prière oya pokwa, na culte oya pokwa, culte ezali nini, culte ezali, tozali koya ko rendre gloire epai na Nzambe, tozongisa lokumu epai na Nzambe, Nzambe mobateli malamu, Nzambe azali kobatela biso, ndeko na nga ntango bato azali kokufa, me abateli yo na nga, yango esengeli tozala reconnaissant envers notre Dieu, to manifester gratitude na biso envers ce Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur, na pokwa lelo, na micro, ezali wabino, mote Philippe, nde mutu ako kamba yo na prière, ya pokwa lelo, bien-aimé dans le Seigneur, meyambo, banda nanu ko like nanu, banda pe ko s'abonner soki nanu s'abonate, banda pe ko partager pe na bandeko susu, afin que tokoma une grande armée pour l'Éternel, deux armées, tokoma basoda ya solo, parce que tozana posa ete tokoma ba combattant, ba vaillant héros, ba guerrier, et debla sakane la biso susute, a sakane la biso, tant ce temps-là est révolu, bien-aimé dans le Seigneur, to komi tango ya Yesu Masia, tango oyo sengeli ete, et to bima na médiocrité, bien-aimé dans le Seigneur, afin que to mona monene na Nzambe, na bomo na biso, pe na bandako na biso, na ba couple na biso, na ba foyer na biso, na ba famille na biso, to mona monene na Nzambe, to koki ko 25 sous milieu mabete kat na bandako na biso, tant wana essaye leki, bien-aimé dans le Seigneur, to comitant, ya ba combattant, to comitant, ya ba guerrier, yango, bien-aimé dans le Seigneur, alobi était, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur le serpent et les scorpions et sur les puissances de ténèbres. Et alobi te ke nazo pesa, alobi te ke nakopesa bino, alobi que je vous ai donné assez à pesi, ozala kanango, yango de sengele omiyeba, yango tozali ko préparer terrain, pete tola la pongi ya kimia, ezala biso ba parents, ezala bana, tola la pongi ya kimia, bien-aimé dans le Seigneur, et tant wana ya ba femme de nuit, ce temps-là est révolu, ya ba mari de nuit, ce temps-là est révolu, alléluia, révolutionner makanisi na yo, afin que tu eba kobundisa monguna, bien-aimé dans le Seigneur,
toko adore na nzambe avant toyokape maloba na nzambe eke tobondela tosetima se bonheur. Alléluia, que tu as mis dans mon cœur. Alléluia, et vais te chanter Seigneur. Alléluia, oui Jésus est mon sauveur. Alléluia, oh, alléluia, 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 oui Jésus est mon sauveur. Alléluia. Oh, alléluia, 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 alléluia. Oui, Jésus est mon sauveur. Alléluia. Je le redirai encore. Alléluia. Que pour moi Jésus est mort. Alléluia. Voilà pourquoi je l'adore. Alléluia. Lui seul est tout mon trésor. Alléluia. Oh, alléluia, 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 alléluia. Lui seul est tout mon trésor. Alléluia. Oh, alléluia, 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 alléluia. Lui seul est tout mon trésor. Alléluia. Et chaque jour, à chaque instant, alléluia, en moi tu es ta demeure, alléluia, que ma vie soit une fleur, alléluia, un parfum pour toi Seigneur, alléluia, oh, alléluia, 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 un parfum pour toi Seigneur, alléluia, oh, alléluia, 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 un parfum pour toi Seigneur, alléluia, oh, alléluia, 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 un parfum pour toi Seigneur, alléluia, oh, alléluia, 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 alléluia. Oui, Jésus est mon sauveur. Alléluia. Oh, alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Oui, Jésus est mon sauveur. Alléluia. Amen, amen, bien-aimés dans le Seigneur. Shalom, encore une fois, bien-aimés. Tous allez adorer, prêter, les allez recommandations bibliques que tous s'entretenir par des cantiques, par des psaumes. Yango sengeli ete tous sanjola kanzambe, tolongwa na ndenge ba église tokoma ete ba prière ezanga adoration, ba prière ezanga célébration, bien-aimé dans les saints, tous célébrer Nzambe na ba loyembo to adorer ete azali Nzambe na biso. Mais bien-aimé dans le Seigneur, tokoyo kanano parole de Dieu avant ya kobondela tokobondela mpona nini, bien-aimé dans le Seigneur, tozali kaka na ide oyo motuna oyo bazali kotuna biso ke mpona nini tozobondela mingi, tozokila mingi, tozali komipesa mingi, basakrifise ebele, bajeune ebele, badime tozofuta, tozali baofrande tozali kopesa, me tozobonga kaka te, vie ezobonga te mpona nini. Bien-aimé dans le Seigneur, encore une fois, na pokwa lelo tika na yebisa yo ke dépendaka na Nzambe, ezali ko dépendre na souveraineté ya Nzambe. Il est souverain, c'est lui qui nous répond, c'est lui qui nous exauce. D'abord azalaka pe na bakritère eza ebele oyo esengeli ete mutu nyonso ayeba, esengeli ayeba ete ezali na baprecepte ezali ebele oyo ifo kolanda yango, ezali lokola na sport bacondition bamakambo mosusu ezali ke banyataka te, balandaka boye, basalaka bosi, mais soki olandi yango te ozali disqualifié. Yango nde ozomonaki baprière na biso ezali disqualifié spirituellement, bien-aimé dans le Seigneur. C'est pourquoi c'est une meilleure question. Yango nde mutu nyonso il faut assez poser question wana. Yango ya liboso mituna bondela ete Seigneur, regarde, si je suis sur la mauvaise voie, conduis-moi sur la voie
de l'éternité. Nzambe okonduire ngai na nzela ya éternité. Est-ce que vous allez na nzela ya éternité ou bien vous allez na nzela ya kobunga? Est-ce que vous allez na kati na église ou bien kati na Yesu? Mais oyo bazali kati na Yesu bango nde bakomona ba réponse na bango epesamela bango epai na Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, tokotanga nanu maloba ya Nzambe na pokwa lelo makambo mingi lobi ke mikolo nyonso tokobanda koréfléchir ensemble po bomoni mpe point moko oke nalobeli te oyo esengeli ete tolobela yango bokomela ngai mpe yango nde boyaka bosala bacommentaire. Nazomona te ntango video ezali kotikala nazomona bacommentaire na bino te, bozoya te, bozosala bacommentaire te, mais bacommentaire kaka en direct ndenge tozali boye nazali komona, mais bacommentaire ou bien baquestion oyo ezalaka ke etikali na ntango video etikali na chaîne nazomona bozosala yango te, bosala yango afin que to débattre yango nde contribution na yo mpe yango wana po ete bato mosusu mpe basungama. Tokotanga maloba na Nzambe na mokanda ya Proverbe chapitre 28 mais tokotanga na verset 13. Celui qui cache ses transgressions ne prospère point, mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. Encore une fois, celui qui cache ses transgressions ne prospère point, mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. Eli kolobanini na pokwa lelo, bien-aimé dans le Seigneur, ezali moko yake oyo ezali kosala ete batu babondela ete réponse ezali te oluka te ke oyo Nzambe acomprendre yo, Nzambe akotikala te ke acomprendre yo, ezali ke aza na baloi na ye, aza na baprecepte na ye. Est-ce que ozali na kati ya loi ou bien ozali na kati ya loi te? Ezali lokola na autoroute biso ana na Belgique suka ezali 120 km par heure, mais il faut yo nde respecter yango, bakoflashe yo soki ke odépasser 120 km par heure. Ce qui est commis 140, 180, 160, ndekolanga yeba ke bako flasher yo onani pe olandite ba règle ndenge ezali yango ndekolanga ezali na Nzambe pe ezali bongo Nzambe tango ke asa acha ba limite na ye, acha ba loi na ye e sengeli ke mutu nyonso atosa yango, mais tango ezali kotosa te yango nde moyen Nzambe ayanola yo ezali te, ezali pasi ndekolanga to kokoma suti na suka mbula omoni ke likambo ngo kutu ezoya kaka te, et pourtant Nzambe batu azana est compliqué te. Celui qui cache ses transgressions ne prospère point. Bien-aimé dans le Seigneur, ezali moko ya matière ezali côté na l'église te ya masumu mabe oyo batu azali kosala masumu nde mutu ezali pe moko ya raison ezali kolakisa ke Nzambe moyen ayanola ezate. Tant que vous allez vivre vie à péché, moyen Nzambe ayanola yo ezali te. Celui qui cache ses transgressions ne prospère point. Bien-aimé dans le Seigneur, elengi koloba un hypocrite. Lelo ba église etondi na ba hypocrite ebele, ya ba pasteur, ya ba apôtre, ya ba Nzambe, ya batu nyonso to batu mingi bazali na vie ya double face. L'église tozomona musantu metango akopesa mukongo. Bien-aimé dans le Seigneur, to ebite makambo nini asalaka yango nde nazolobela ngo ntango mingi ke bokoyebela bango na ba Facebook na bango tala ba photo oyo bazali koposte na ba Facebook na bango omona ke non frère peza akoki kolata boye te, frère akoki kolata boye te. Bien-aimé dans le Seigneur, ba hypocrite na ba hypocrite il vit, quand tu vis une vie de péché, bien-aimé dans le Seigneur, causez-la le côté et pas ensemble. Causez-la na yote, oko bonde la ata leli maya misezo bimasute ekoliko bimamakila Nzambe akoyoka te ata mukete. Bien-aimé dans le Seigneur, ozo bomba omela kanayo obomba makanayo ete ozo okanisi ke batu bamona kayote ata ngai na moni yote ata tata passer na bino moni yote mais Nzambe amona kayo ata mobali na yo ayebi te ke yo omelaka, mais yeba ete Nzambe amonaka pe bademo pe bamonaka Satana pe amonaka tango kombola ye l'accusateur et tango okofukama po ebondela akotelema aloba ete nani kutu azobondela Philippe omoni te ndenge abetaki molangi Jules omoni te makambo azosala. Bien-aimé dans le Seigneur, yango nde il faut tirer attention.
Bien-aimé dans le Seigneur, hypocrite, ezali mutu moko okoye okoyeba face na ye penza te, okoyeba face na ye te ndeko na nga. Bamosusu bazali ndoki penza ya monene, ye wana pasteur, ndoki ya monene, ye wana mokambi ya intercession, ndoki ya monene, ye wana na kati ya intercession, ndoki ya monene, ye wana kati na église, wana kutu mosantu, bokoki kosoupçonne ye te. Ezala kutu awa na bapoto, tala basante, tala kolata kitoko, mais ndoki azali un charlatan, azali occultiste, okoyeba ndenge nini. Mais tant mutu ozali bongo, tant ozali ko cacher mabe na yo, ozali ko mibomba yo moko, ozali ko mikosa yo moko ndeko na nga. Yango nde ezali makambo esengeli ete toyekola ndeko na nga. Soki ozobomba yango, soki ozali hypocrite ndeko na nga, ozali chauve-souris, ozali na bapuku na banyama, ozali na bandeko, ozali yaya, il faut ozwa kaka oluka ozala position moko kote bandeke ntango baza na réunion na bango yo ozalaka, kote banyama ntango bazalaka na réunion na bango yo ozalaka. Donc ozali lokolo na kati, elingi koloba mutu ya lokolo na kati, lokolo libanda, lokolo libanda. Tala bami ozalaka na bango, tala bami ozalaka na bango, tala babisika nini otambolaka. Mais c'est lui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. Mais mutu oke oyo azobomba masumu na ye te, yaya ozomibomba, ozomiboma nde yo moko bongwana ndimela Yesu Masiya changer ke po mona mabondeli na yo Nzambe ayokela yo. Mais on dirait que bato tozalaka na posa te ke to vivre une vie heureuse. Pona ni po bato balingi kaka kokangama na masumu, omona masumu ekomi koteyama de moins en moins na kati na baeglise lelo, ke soki ote makambo ya masumu bandi bakokima. Yaya so okokima omibomi kaka yo moko, omibomi yo moko. Mais c'est lui qui les avoue. Mutu oyo azali koavouer masumu na ye. Bamingi bazali kovivre na vie ya ekobo ti lelo, bamingi bazali kokosa mibali na bango ti lelo. Namba azomona yo ti yo kasi ke ezoboma ndenge obomba maka wana ozokosa mwasi na yo, wana nde ozokosa nde mwasi na yo. Mais okobomba masatana, obomba manzambe, obomba bango te. Yango tubela confession, yango nde mutu ezali kozanga biso ke okonfese mpe otika yango. Omoni ndenge ofimaka te, omoni ndenge ofimaka te, omoni ndenge omelaka te. Masumu yango eza ebele, nakoki koenimera yango nyonso awa te. Mutu oyebi lisumu na yo, oyebi lisumu na yo. Bamosusu kutu baza na basekre moko ke soki kaka abimisa yango kaka kati na foyer kutu foyer epanzani. Yaya ndeko na ngai, yango nde toluka ete totika masumu, totika mabe. Yango nde ndeko na ngai tokotanga lisusu mpo ete tokota na priere, tokotanga kaka mokanda wana bisika tozali ya Proverbe 28, mais sikoyo toza na verset 9. 28, verset 9. Si quelqu'un détourne l'oreille pour ne pas écouter la loi, sa prière même est une abomination. Yaya lolenge kutu oyokaka wana te, ndenge okende koyiba wana na bamagasin ti lelo, prière na yo ezali lokola abomination liboso na Nzambe. Soki mutu apesi mokongo na makambo ya Nzambe ke ayoka te mibeko ya Nzambe, ngai nazalaka kaka bongo, ngai mutu akokosakana na ngai te. Mutu ya ndenge wana prière na ye ezali abomination liboso na Nzambe. Si quelqu'un détourne l'oreille pour ne pas écouter la loi de Dieu, pour ne pas se conformer à la parole de Dieu, pour ne pas marcher à la lumière de la parole de Dieu, cet homme-là, sa prière même est une abomination devant Dieu. Ce que olingi koyokela Nzambe te, ce que olingi kotika kindoki te, yaya prière na yo wana etournaka nde contre yo. Soki ezali abomination liboso na Nzambe, yonke mabe nyonso ozozo wana ezowuta epa Satana te, epa ya Nzambe, epa ya Nzambe. Nzambe abeta yo, yaya diable abeta Nzambe akotela yo, mais Nzambe soki abeti yo nani akokotela yo? Eloba motei moko ke tolobaka
lokola ka ba récitation, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Mais mutuna surtout balango, mais si Dieu est contre nous, qui sera pour nous? Ce qui est ma contribution, n'a pas la pona yo, yaya. Mutu okote le wa sate. Oku fa malheureux, oku fi pe oke li fait le pe. Ah na mukila. Otika le ko sepela te po ozwa ki penza, gifle ya Nzambe et panzi misala na yo. Oku fi pe oke pe li fait le. Yango bien aimé dans le Seigneur, pour réfléchir, et zali mutuna moko malam, ya kitoyeba. Pourquoi Nzambe azali ko ya no la bisote? Na pourquoi lelo toko retenir ni masumo ko kachete ko bomba ngote ko bomba ngote tozo ki le kai pa ba passer milu ya famille na bal boy na boy mais na monate mutu akeke papa nazo yiba mais nazo ko kate ko tika moyibi na monate ou bien makambo ya pite nazo ko ka mate papa salanga délivrance makambo ya nezate. Dans tout le monde, il y a une église primitive qui va confesser publiquement. Désormais, plus jamais dans la société. Mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. Miséricorde en Zamba, Zamba ko limisa yo, ce que confesser masumu na yo. S'occuper de tiki en reçu décision, il y a côté kango était au cause de miséricorde, ma prière na yo et ko fungwama nzamba ko yanola yo. Yango de kolanga place to suki pendant faute de temps tout bon de là ya qui na prière agressive du soir avant ya kolala mais to yo kakande maloba ensemble peut-être to ba ko bon de la malam. Peut-être makambo ebonga tout ça na possibilité tout le monde makambo ebonga ba solgante tout le côté que année élévation non tout le monde élévation tout vivre élévation année ya bénédiction année bénédiction wana tout vivre yango mais tant que toujours bon ça nan sabete yango ekoyate ata ba pasteur ata ba église ba tieni biso ba solga wana ekolekana au ce monde était que 10 ans ezaka ya ba solga na solga et que rien ne semble marcher. Rien ne semble bouger. Yango zonga mutu, zonga simaya, qui réfléchit, ça la introspection, que non, ça ne doit pas continuer comme ça. Il faut être arrangé dans Zambé. Alléluia. Tout va dire qu'au bon de là, bien-aimé, dans le Seigneur, t'en as mis sous moi quelques temps, et à adorer Zambé, Namaruba Nabiso, bien-aimé, tout commissionné. D'abord, pour la parole de qui n'a pas quoi de l'eau, et Zambo a dit Givisoming, la mode de Kolanga, tout ce bondela, n'a pas quoi de l'eau, zo commis sans Zambé, zo commis ça et alléluia, peut-être à l'obélisson n'a pas quoi de l'eau, à travers sa parole, Yangonde bien-aimé dans le Seigneur, alléluia, papa, Koumama, on a bolingo na yo, et le belinga, que ta parole habite en moi abondamment. Que ta parole habite en moi richement, que ta parole habite en moi dans toute sa révélation, que ta parole habite en moi dans toute sa puissance. Alléluia, Zambo, Apa Malomanayo, et Vanda Katinanga, Alléluia, Zambo, et Kakolo, yango de moko la moko, tozali komiti ke epai na nzambe, mais bonza epai na nzambe, na poko alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, moko la moko azo fongola mote. Seigneur a levé que na telemi na porte nazali kobeta akoyo kelanga afongoli ninga na kokota indeko langa ta msusu ezali kwete Yesu nano akota te kati na bomo na yo yango de na poko alelo bien-aimé dans le Seigneur belela Yesu na motema na yo Seigneur Jésus na beleli yo na poko alelo yaka ovanda kati na motema nanga apa natambula na yo elongo ozwa contrôle ya vie nanga ozwa nyonso yanga ndeko nanga tozopesa ye nyonso ozali kose consacré na Nzambe oyo na pokwa lelo yaya ata yo oyo so ndimela ekala lobaki Seigneur nakotika yo te nazali kaka ya yo. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia, alléluia, tomi pese pai na yo papa yamba ngai na pokwa lelo yamba bana oyo pesi ngai na kam yamba bandeko nyonso bakoya kolanda prière oyo na nsima. Alléluia, Zambo, alléluia, bien-aimé tozali koadore ye Nzambe monene Nzambe na bombo Nzambe ozali kosala ete biso tozala
yango papa topamboli yo na pokwa lelo mobateli mala mosungi ya kokam nzambe ya bomoi na nga en toi il y a ni changement ni ombre de variation. Alléluia, nzambe osali ezali komonana na ezali komonana te tokomisi yo na pokwa lelo nzambe ozali kosala Seigneur notre Dieu, osala makambo ya minene na bomoi na ngai tikete nakumisa yo papa nzambe opesi nga souffle de vie na bomoi na na pokwa lelo nango nakumisi yo papa mpona souffle de vie opesi nga na pokwa lelo. Alléluia nzambe, alléluia ebele bakufi papa, alléluia nga naleki te bango, alléluia ezali ngolu na yo, alléluia bien-aimé tozobondela ete ngolu oyo eumela kati na biso ntango nyonso papa, ngolu oyo eumela kati na bomoi na biso e tozali kotika le reste de l'année na maboko na nzambe ete papa, alléluia lolenge obateli biso uta ebandeli ya mbula papa reste ya ane oyo natika yango lisusu na maboko na yo obatela Kumama na yo, le Dieu puissant, le Dieu, le créateur du ciel et de la terre. N'est-ce pas toi notre Dieu qui est dans le ciel? N'est-ce pas toi notre Dieu qui domine sur tous les royaumes des nations? N'est-ce pas toi notre Dieu qui a entre tes mains la force et la puissance? N'est-ce pas toi notre Dieu en qui nul ne peut résister? Alléluia, Tozokumisae, du lever du soleil jusqu'à son couchant, que le nom de l'Éternel soit élevé. Alléluia, que le nom de l'Éternel soit élevé. De maintenant et à jamais. Alléluia. À toi la gloire, Seigneur. À toi la magnificence. À toi la splendeur. À toi, Seigneur notre Dieu, la gloire et la puissance. Alléluia. C'est toi qui as la force d'affermir et d'agrandir toutes choses, Seigneur. Oh, Papa de Pambolio. Alléluia. De Konangaku. Zalakana tan yakwa adorer Nzambe. Peut-être prière na yo pe eyokana moko ya réponse yango adoration o ezali ko zanga lelo na ba église yango de bien-aimé dans le Seigneur et va ko adorer Nzambe et va ko adorer Nzambe na ba loyembo pe na maloba na yo. Alléluia, au nom puissant de Jésus. Peut-être Nzambe ayanola yo de konanga et va ko adorer Ephésiens chapitre 5 verset 19 à 20. Biblie le bilangaïboye. Entretenez-vous par des psaumes, par des hymnes et par des cantiques spirituels, chantant et célébrant de tout votre cœur les louanges du Seigneur. Rendez continuellement grâce pour toutes choses. Alléluia à Dieu le Père, au nom de Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Alléluia, bien-aimé, par le vite s'entretenir dans ma psaume. Alléluia, ndenge bandeko na biso ya bima masalaka oh ya banda kontanga ba psaume mingi soki olingi ete bomona changement na vie na yo. Alléluia, par des hymnes banzembo wana oto banda koloba oh banzembo ya kintu wana. Alléluia, ndeko nanga oh banzembo ezolalisa oh banzembo akala mais Bible yango ezo ko recommander biso ba hymne wana ya ba mission wana lukango ete o banda ko adorer Nzambe. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. La Bible ndem te lobi yango. Alléluia, kumamana yo papa par des cantiques spirituels. Alléluia, soki olingi omona ete Nzambe ayanola yo ba réponse yango nazopesa yo komango ete oyebake bayano batusaka Nzambe par des cantiques, par des psaumes, chantant Alléluia, et célébrant de tout votre cœur le louange du Seigneur. Oh, Nzambe na pambolio, na pokwa lelo. Yango pe tant tozali ko adorer tozali ko adorer ndeko nanga. Manque ya concentration pe motozo sala ke ba prière na biso ezala inefficace. Alléluia, sois concentré bien-aimé dans le Seigneur. Na prière, na tango ya prière ya boye. Aya, mais tala ndenge oza distrait. Tanga tala kutu, ozo yamba nanu na ba téléphone. Nzambe akomona yo qui reste. Alléluia, qui sérieux na yo ezali wapi tala kutu ozolamba ozola tala kutu ozonimba ero ezali tosito lembi totamboli journée mobile mais tala kutu na tango ya ko adorer Nzambe yo ozonimba konimba te yaya konimba te konimba rendez continuellement grâce. Alléluia, ko rendre grâce et pas dans continuellement et kolobake ko de la car le 31 décembre te continuellement lelo rendre grâce papa na la mokina commission papa moi mobima
na tamboli na commission papa obateli bana nanga jour et nuit tango zo salela ngo bongo yaya touche motema nzambe okomona ete ba prière na yo ekoumela te nzambe akosala rendez continuellement grâce alléluia pour toutes choses même si rien ne semble marcher yaya komisa nzambe même si tout ne va pas bien alléluia komisa nzambe alléluia. Et tozokota na vif ya sujet na biso pokwa lelo ezali ete tomikitisa liboso na nzambe senga mara na nzambe likolo na yo alléluia bien-aimé dans le Seigneur alléluia bandako yambola masumu na yo bandako loba epai na nzambe ke Seigneur pardonne-moi makambo wana nakotika na ngai yango nakolandela yango lisusu nakosala yango lisusu te papa yokelanga mawa bien-aimé dans le Seigneur yango nde ntina oyo toyeli na pokwa lelo et celui qui cache ses transgressions ne prospère point soki ozobomba yango tala ndenge okende kosala masumu ya kobombama ozomibon yo nde moto ozokanisaki obombama obombama na yo te obombama paster na bino obombama papa Philippe mais obombama nzambe te obombama bademon te mais bandoke ya famille na bino na baradar na bango bamoni ndenge okende kosumuka alléluia bamoni ndenge okende koyiba yango nde moto ezali ekoma blocage ya prière yango kombo nango blocage ya prière alléluia tango zo bomba masu tango zo vivre une vie de péché yango nde eblokaka ba prière ma prière moyen ekoma epai na nzambe eza te esprit wana oyo esprit méchant bazaka na likolo wana prière oyo prière ya Philippe ekoma epai na yo papa wana te wana ochange yango nde to bloqué yango nde ozali kobeta 12 ans ba prière ba bloka mais la pokwa lelo soki okoti kati na yo okonfesse masumu na yo olobi ozwi décision ete natiki na ngai yango yaya okomona ete alléluia la puissance de Dieu va intervenir la main de Dieu va intervenir alléluia pour débloquer alléluia ba prière na yo alléluia ndeko na nga alléluia mais celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde na pokwa kaka ndenge kaka tozabo nzambe azelaka te ke eleka 2 ans makambo nzambe eumelaka lokuta makambo nzambe eumelaka te ntango babondelaki mpo na Pierre ezalaki pokwa moko kaka balobi ke papa soki otiki Pierre baso bakati Jacques mutu mais soki otiki Pierre oyo papa soki tongo kaka etani soki tongo etani bakokata epe mutu totikali kaka na Pierre oyo papa nzambe ayoka ka butu moko yaya yango na butu ya lelo na pokwa lelo soki kaka ke o comprendre masumu na yo mabe na yo wana ozwi décision ya kotika yango ndeko na nga okomona ete loboko na nzambe ekokota kati na bombo na yo bima kati na kindoki bima na moyibi bima na masumu nini ozosala bazote biso yango te na baeglise alléluia bango nde bazolakisa biso kaka bamvelo bazolakisa kaka badime te yaya masumu nde alléluia au nom puissant de Jésus bima kati na masumu alléluia yango nde bien-aimé dans le Seigneur yango nde moto ezalaki teme ya biso apokwa lelo ke tokonfese mabe na biso tobomba yango te kobomba te yango nde na ndako na yo na place ozali yo moko ata na ndako na yo ndenge tozobonda moto akoyoka yo te ngai nakoyoka bino te bandeko nyonso toza na bango ali moko te akoyoka yo confesse yango ete zwa décision ke Seigneur banda lelo na boyi lisumu boye otangi yango kombo nango ntango Seigneur amoni ke lobi otika yango lobi wana atika ale Saint-Esprit aye asungi yo ete okozongela yango lisusu te batikaka yango na makasi na yo moko te senga lisungi epai na nzambe bien-aimé tokomi na suka ete ntango na biso ese ekokaki 30 minutes na biso ese ekokaki bien-aimé dans le Seigneur ya pokwa to bandi kotika butu na biso na maboko na nzambe papa batela biso butu oyo na maboko na yo to bele puissance ya makili couvrir ndako ya moko na moko
papa couvrir biso, protéger biso, bomba biso papa, na barada na bango, bamona biso te, papa bandako na biso, emona na te na barada na bango, bamona bana na biso te, bamona bibali na biso te, bamona basi na biso te, bamona biloko na biso te, ti na bandako, pete bamingi babondela ka po na bango, mais po na biloko na yo, yango nde ozomona ke finance ezali attaqué, ozomona ke ndako ezali attaqué, pete obondelaka te po na ndako na yo. Mais soki nzambe asungi tokoya kosala prière moko na pokwa moko kaka mpo na bademeure na biso tobondela tosala délivrance ya bandako bisika tozali kovanda. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, papa yo te moto olobaki moko te akoya kotroubler pongi na biso, pongi ya moko te ezala troubler au nom puissant de Jésus, pongi ya moko te papa. Alléluia. Mobateli malamu. Alléluia. To projet. Alléluia. To tremper ba pongi na biso na makila na Yesu, makila na Yesu etelema, to tomboli mbendele ya makila eganga, makila eloba, makila ezali koloba koleka, makila ya ben eloba na pokwa lelo. Oh nom puissant de Jésus, papa bouclier ya foi et protéger biso contre batante nyonso ya munguna, batake ya maladie, batake ya kufa. Oh Yahweh, alléluia papa, tozaya yo. Nous sommes tous ton peuple Seigneur, nous sommes tous le troupeau de ton pâturage, nous sommes tous l'ouvrage de tes mains, kotika biso te à la proie de l'ennemi. Alléluia, Nzambe tata, alléluia, mimonisa, et ujali Nzambe na boule. Alléluia, alléluia, alléluia. Que le Seigneur de Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde la grâce en abondance. Que le Seigneur tourne le regard vers vous et qu'il vous donne la paix du cœur, qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin et pour la vie et pour la piété. Alléluia. Bikalo boko na Nzambe tata. Alléluia. Le boko na Nzambe na nguya. Ezali kolona papa to vivre yo papa. Ma sapote Seigneur, ma formalité te loboko na yo ezala kati na moko na moko. Toyaki pete, toyoki maloba na yo. Papa ko tangela biso mabunga te, efface toutes nos transgressions. Seigneur, jette nos péchés au fond de la mer, Seigneur. Alléluia, ne te souviens pas de nos erreurs, de nos désobéissances. Alléluia, papa. Marana yo ezali kolo moko na moko. Oyo yaki malade, loboko na Nzambe bikisa yo na pokwa lelo, au nom de Jésus. Toi, oyo yaki na ba problème. Alléluia, Seigneur a visité moko na moko kati na biso na pokwa lelo. Kimia Nzambe. Alléluia, ezala likolo na yo. Bika loboko na Nzambe na ba activité na yo nyonso, na ba cellule nyonso nzoto na yo, dans tous les domaines de ta vie, loboko na Nzambe ezala na yo. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Amen, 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 bien-aimé dans le Seigneur, acclamons, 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 acclamons. Il est vivant, il est ressuscité, il est avec nous ce soir. Ya kapo kwa nyonso, to luka elonge na Nzambe, to yoka kape maloba na Nzambe. Awa okoki kozwa 1+, ok, tant sous l'église, aux huit, ya nazali ko to l'église était, mais yaka awa okoki kozwa moi 1+, esunga yo na bomoi na yo. Yango de to benga pe bandeko ebele ba oyo nyonso bazana ba problème bandeko nyonso bavanda bandako, afin que tokoma une grande armée pour notre Dieu. Tokomi na suka ya culte, ya bisa pourquoi lelo ya prière agressive, ya tango zali ko ya boye like nano benga pe bandeko msusu ya biso nyonso tokoma ba évangéliste année oyo. Bien-aimé dans le Seigneur, soki nano s'abonner na yo afin que toyeba biso nyonso kokumisa Nzambe. Alléluia. Ko s'abonner zali kaka mbala moko, soki pe oyebi te tuna pe moninga alakisa yo na rubrique ya description okokuta ba coordonnées na biso nyonso, soki oza na posa ete tosunga yo spirituellement, tozali disposé ndeko na ngai mpona kosunga mpe mosala na Nzambe. Oza na posa soki mpe omoniki na makambo ebele, soki omoniki oko kosomba kamera ya bien, osombi otindeli biso, toza na lula ebandeli na biloko mingi eza na biso te. La coordonnée ya finance eza na se wana, numéro adresse ya pe pa les ali na numéro ya compte. Sunga mosala na Nzambe pe akokota makambo na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, tokutanaka pokwa nyonso de 21h
à 21h30 tous les jours. Mais il y a mukolo ya misatu ezalaka spécial ya bana. Tobondela pona bana yebisa bandeko na yo pe mukolo ya misatu tokotaka prière pona bana. Tolongoli yo te na église na yo ezalaka na église na yo mais bondela ete Nzambe asunga. Nous tozali bondela bongo pour un avenir meilleur ya bana. Même mukolo nyonso ya mercredi ya suka ya sanza yango nde tozalaka na état de jeune mpona bana na biso osali jeune na yo ti 18h 21h toye tokutani na prière kaka na ndako na yo osala déplacement mpe te yaya yango wana ndeko na ngai mpe na ntongo nyonso du vendredi au samedi tozalaka na prière ya ntongo culte matinal de 7h à 7h30 yango mais avant samedi na dimanche wana tokotaka na mystère ya ntongo de 5h30 à 6h yango ndeko na ngai kozanga te kombo ya chaîne bino ezali LRDC yango TV1 soki obeti bongo na Google okozwa biso mbala moko soki obeti yango na YouTube ozwi biso soki obeti yango na bablog ozwi biso soki obeti kaka même kombo wana totie bongo mpe te eperturbe bato te soki obeti yango mpe na Facebook ozwi biso okoti mpe na groupe na biso ya Facebook ekomami eza na kombo ya combattant spirituel mais page Facebook kombo nango ezali kaka LRDC yango nde soki osali bongo tant tokomi wana tokomi na suka tokuta lisusu mokolo na lobi pour une autre prière agressive du soir na culte ya pokwa nyonso toya ebele tobenga bandeko ebele tokokutana amen amen amen.